ntango ofinga manike yo omoni e biloko no wana omela grande dame apema na nsima na yo aopema na nsima na oza gaz oza kombo epesa makambo taka na bimi première. Ah bon? Na bimi première na ba image ya Instagram oyebi yango te? Basakara deuxième nga première. Ah, po moto obeta rumba yango ndenge nini kasi? Eh, po bino bobeti beti yango mpe bozwi na bino mpe te. Ah, congolais nga na oloba na nga mabe te mais bozo rendre leader na bino mauvais service. Wana bato bazola leader na bango, leader abofa, leader abofa bao rendre mauvais service. En tout cas, maman Ouzi, faut balongola mosala. Leader afanda nie hein, vraiment, franchement. Na tango bakoko ba biso bazalaka na serre, Emergence wana TV atu elenga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir ba voix yango ebimi mibale tein. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa awa, epai ya ndeko na nga Mido. Awa bomanda kozwa masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Oui, salut fidèles internautes, je sais vraiment que vous êtes nombreux devant vos écrans et ça fait ma plaisir parce que nayebi ke bolingaka Emergence One TV, bozalaka toujours wana mpona kolanda Monsieur Sapis, kolanda comment est-ce que évolution ya ndeko na bino et puis ya chaîne na bino. Et je profite aussi na occasion mpona présenter ba vœux le meilleur na nga na ba abonnés nyonso tout ya Emergence One TV et surtout na ba Congolais nyonso tout bazali kolanda biso en ce net moment partout à travers le monde. Ezalaka vraiment esengo na biso kosala bino mosala oyo. Et un grand merci vraiment à l'équipe technique qui est assurée par Junior Kapaya vraiment et puis na Piscas Wanga bango vraiment nde bazo constituer équipe forte ya Emergence One TV. Et je m'en vais directement pour na kokutana pe kosola lisusu na invité nanga ya avant midi ya lelo au nom de Manike de John. Bonjour Merve maman na ngai. Merve, merci à toi aussi pareillement. Oui. Donc déjà na excusez ngai otaka Yves Saint Laurent hein. Te. Ya logique, hein. Babi, Ya hein, valeur. tolongola yango te, babi, hein, ba ya na ba madame, hein. Babi 100% madame, 1000 fois madame. Tango ba bakumisa maman Olive nga na okumisa Jolie Mayala. Donc, meilleur vœu à toi aussi. Meilleur vœu à toute la famille. Abonnez-vous massivement, hein, sur Emergence One TV. Emergence One TV. Meilleur vœu à tout le monde oyo batalaka ngai Manick de John. Bao balingaka nga te, nalingaka bino mingi. Bolingaka nga te, mais botalaka nga makasi. Avant de commencer, je vais remercier d'abord mon Dieu. Azopesa nga vraiment pema. Yo yebi ke bambu 2020 ezalaki ba année moko oyo ya bien te. Oui. Il y a eu la pandémie, donc bato ebele balongwe, hein, na mouvement. Mais biso Nzambe asali biso grâce, totika Asali biso biso na grâce. mouvement. Donc, Faut on être a sengi reconnaissant. vraiment merci, merci mon Dieu. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci à toi aussi de m'avoir invité dans la plateau. Oui, ça a toujours plaisir pour moi à kokuta na maman na ngai Manike parce que avec toi on essaie un peu de d'aller dans les détails vraiment et ma casse qui à profondeur ya musique ou bato misusu bazaka na difficulté ya kopesa biso. Ah. Parce que yo zaka muta parti pris te et yo zaka juste au milieu pour faire de bonnes analyses et permettre ba abonnés ya Emergence One TV et surtout ba mélomane nyonso balingaka bonne musique ba yeba évolution ya musique na biso ngo eza ndenge nini. Et avant de kota vraiment na profondeur ya émission na biso ya lelo, j'aimerais savoir Manike asilisi année ndenge nini et puis Manike abandi pe année na ye 2021 ndenge nini. Nasilisi année na malade. Nazalaki wana na Matika son epa Laetitia Kuya. Na volume moke. Na naza na mwa angine, hein. Ah, ok. Na bandi année na malade. Mais sikoyo ça va. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Donc euh, tozotala kaka ndenge nini mbula yango ezokendele. Oyo babi année vraiment eza année moko vraiment ya basolution. Nzambe mpenza aoeleve bana na ye. Voilà. Très Donc, bien dit. Bientôt là, donc chaîne na ngai Manick de John Tokos officiel. Bon, chaîne na ngai était en collaboration avec la chaîne de Jonathan Kadima que je salue en passant. Chaîne na ye en collaboration avec moi. Donc tokoza ko entamer musala. Donc année vraiment eza année ka ya boulot. Année ya boulot kaka. Boulot kaka. Ok, parce que bato balingaka bamonaka monaka yo trop, bayokaka yokaka yo trop. Oui, Ndenge olobaka wana esalaka elengi. Mami, Alain Giga, ya golongoli yango lisusu babi bino bokozala 10. Goreti Luvuezo alongola yango. Choisis ma tata l'ange céleste. Mes condoléances na famille ya Milor Sasa. Bandal toza na deuil, mm. perdre guerrier, guerrier na biso penza. Donc wana soda Milor Sasa en tout cas que son âme repose en paix. Ba condoléances na famille na ye mobimba. Bomoko Bandal, Dede Bikofo motema ya bienvenue Ndombe. Oui, Manike, ba spéculation etamboli na ville ya Kinshasa, même na monde ya YouTube qui Manike azalaki arrêté. C'était quoi au juste? Bon, ezalaki kaka batricage ya bato ya internet, hein. Batricage kaka. Ah, omoni ka mwa querelle moko ezalaki ya baguerre moko tozalaki nango. Bon, basalaki ka mwa tricage na bango, esimbaki mpe te. Mpo nga mpe nanga na basoda, je salue Kisi Njora, babi madame Jonathan Kadima aza wana. Viens Njora, merveille, viens Njora. Donc nga vraiment na basoda, bon, elekaki nango mpe, hein, mais ce n'est pas bien, eza bien te. Voilà. Alakaki motema mabe ya bato kaka. Bon, nga namona motema mabe yango sikoyo mpe na ye omona na 2021 na ye omona nga motema mabe ezala na Manike makasi mpo na vandi il faut mona bato nde bazotuna ake wapi nga mebe ça c'est quoi ça nga na olonga su na monde oyo te oyo ndeni la mama la mama soki kaka nasali une semaine osa musa la mama soki nazomona te la mama atie la rambonnette tu es où sors de là dima plan du biso bombani. En tout cas, Ndomolino leader napesi bambote ebele, hein, là bas. Hein? En tout cas, année oyo eza année de prospérité na ba page wana, année de succès, voilà. Oui, Manike alingamaka mingi, Manike atalamaka mingi. Mais est-ce pouvons-nous dire aussi que Manike pe azaka conflictuel, Manike pe aza na bato ba ilingaka ete? Bien sûr, ebele. Suite ka elobeli na yo, suite ka ya Vérité. ya vérité na yo, franche Vérité, parler na yo. Donc vérité na ngai, franche parler na ngai eshokaka bato mosusu. La Bible dit, même si vous fouillez la vérité, la vérité vous affranchira. Donc vérité na ngai ecréela nga ba problème. Mais na olemba pe ba vérité parce que bozana pona oyeba vérité. Na oza hypocrite pourquoi? Parce que Kachwa Moulangi a raté. On respecte quelqu'un, il faut pas avoir peur de quelqu'un. Tim comme ça, c'est n'importe quoi pour Bangakai. On respecte quelqu'un. Voilà, c'est tout. On se fait le vérité, puis mokili mokili on peut baby. Mokili on baby ko. Il est qui pour la vérité. Manike pas yé pour la vérité na YouTube. Mais oui, il faut vérité ça là. Oui, merci. Comprenez que nous sommes avec Manike de John. Oaza pena sœur na biso to respectera pe to lingaka mingi. Lelo to zana ye. To koti siko na actualité musicale vraiment maman na ngai 2020 et sili to uti ko banda siko 2021. To meke un peu osala analyse maman Nike. 2020 na musique eleki eleki ndenge nini? Yo za muta monde musical d'après yo. 2020 allo téléphone ça a passé. 2020 au Quadra Koraman avec Diamond, ça va. 2020, tout le monde qui fait rigola. Première fois, il y a en français, ça va. Première fois? Ouais, première fois. Ah, première fois? Oui. Ah, ça nous est mon français. Ça va quand même. 2020, tout le monde va featuring, il y a bah, Fabro, na ba Innoss'B, voilà. Oui, 2020, maman Niki a pris ce détail wana. Mais ce que 2020 wana kaka. l'artiste qui a plus marqué l'année Mais 2020. c'est Fally, bien sûr. C'est Fally. Nayebi ke bogangi. Ya Fally te. C'est Fally. Il y a rien à dire. Il y a rien à dire, c'est Fally. La 2020, on a remarqué que Fally Ipupa, Dicap la merveille, The King et Empereur 4K a tracé qui bat très haut, haut, le lieu comme difficile Comment pour les on met musiciens. Empereur 4? Empereur 4K, quoi. Bon, maniqué, puis la maniqué, qu'on se le dise. Mais, oui, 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 Empereur 4K, t'es. Maniqué, ça, c'est comme un banque, hein, maniqué. Te, na kanisa nde yo ndo oyebi te. Poso nga nalobi yango. Ekoma o te. Toza na miso na matoi, mama, tozomona mpe tozoyoka. Ah. Ah. Fally aza su moto alobela susu boye te. Donc Fally a tenir sommet. Yango bato bakwata motema mabe babi, lokola komi mpe likolo mingi. Etikali sikoyo akita. Est ce que c'est obligatoire? So moto akomi likolo, ifo akitaka. Rester sur place, akomi, donc aza wana, donc il est encore jeune, aosala na musique, la bonne musique. On a comme l'impression, c'est comme si Fally Ipupa abandi sikoyo mpe soko musique nango so sika. Eh, on dirait abandi, on dirait abandi. Parce que so otali Tokos 1, otali Tokos 2, otali na baalbum na banzembo Fally abeti beti beti na baorchestre Quartier Latin ti ayobeta badroit chez mosanti ke différence. Différence. Akoti na stade mosusu. Akoti na stade mosusu. Donc il est vraiment à féliciter. Lelo oyo musique na biso eyebani na monde entier, eyebanaki na monde entier, parce que Abeti a fait Olympia en 1974. En 1974, Seigneur Ley a fait Olympia en 1961. Tu vois, bango nyonso bazalaka na souci bakoma place Fally akomi lelo. Donc on parle de quand on parle de Fally, on parle de Congo démocratique. Certainement. Voilà. Donc on ne sait pas, il n'y a rien à dire, il n'y a plus rien à dire, on manque même le mot. Parce que donc asali vraiment, atomboli mboka. C'est comme si Fally Ipupa apesi bandeko ne baartiste congolais devoir. Apesi bango devoir ya osala mosala makasi. Osala mosala Ya makasi. olongwa na illusion, ya olongwa na okumisama ya banini, biro azokumisa, bato bazokumisa, ya osala musique, osala yango mbongo, olia mbongo ya musique. Alors il faut bosser dur, très dur. Ya olongwa na mpasi ya baproducteur, il faut chercher un label ou un maison de disque. Voilà. Oui, eza quelque part vraiment eloko moko ya malamu, mais soki totali mpe de l'autre côté, c'est comme ici la rumba congolaise perdre valeur nango, perdre allure nango, parce que là il faut eteka musique na biso libanda, il faut teka plus rumba, mais c'est comme ici azo s'adapter kaka plus na musique yango mpe azokuta libanda. Est ce que na Tokos de rumba ya te? Na Tokos te, donc eza kaka plus bastyle oyo ya bandeko bafrançais. Rumba. Badadju. Rumba, nzembo na ye moko, ah, ah, amour, ah, amour, amour, eya rumba te. Po bino tobeta rumba yango ndenge nini kasi? Po bino bobetibeti yango mpe bozwi na bino mpe te. Sikoyo bino bolingo tobeta yango ndenge nini? Na kati ya disque ya world, ya international, Fally atie rumba na kati, amour. Est ce que wana eza afrobeat? C'est du rumba, mais rumba trap oyo tobetaka na 2018. Olobi sikoyo mpena bien, oyo otiakaka, mais rumba trap, donc c'est à dire eza kaka rumba ngo oyo oyebisa biso na, mais ezwi forme mosusu. Oui, il faut améliorer le boulot, il faut améliorer la musique. On ne peut pas rester seulement dans le ghetto. Bapapa Tabu Ley bazala content te lelo, bafranco Lwambo Makiadi baza déçu. Tabu Ley ye moko abanda kolanda Johnny Hallyday. Tabu Ley abanda kolanda Johnny Hallyday. Parce que bandeko misusu bacongolais babiki faut kodépendre. Seigneur Rochero abandaki kolanda Johnny Hallyday. Abeti Masikini abanda kolanda "Tu as les yeux rouges, plein de jalousie. Tu as les yeux rouges, aïe aïe aïe, tu as les yeux rouges, plein de jalousie. Tu ne peux pas supporter les succès des autres." Je connais pas la chanson. Ah ouais, ça dit mike. Alors, mon ah. On était encore trop petits à Abeti l'époque. Masikini, vous connaissez la chanson, "Tu as les yeux rouges, jalousie". Fally lelo ayembi jaloux, balobi ebele. Mais Abeti ayemba "Tu as les yeux rouges, plein de jalousie. Tu as les yeux rouges, aïe aïe aïe, tu as les yeux rouges, plein de jalousie. Tu ne peux pas supporter les succès des autres." Oui, juste nafungola mwa parenthèse mwa moke mpona chanson wana ya jaloux. E Fally azalaki victime ya bajaloux, yango inspiraki ayemba nzembo ya Est-ce que jalousie? Abeti, ntango ayembaki yango, azalaki victime ya bajaloux? Non, c'est juste la chanson, on a C'est juste la composé, on chanson. chante. Bon, parce que on sent vraiment que l'artiste On est en train de chanter la déplorer réalité. comportement moko ya bandeko Non, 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 à son non, non, égard. non, non. On est en train juste de dire la réalité en musique. Kasi on on a toloba tout à l'heure. Pas sa réalité, la réalité. Tout le monde a des jaloux. Toi, tu n'as pas de jaloux. Si tu n'as pas de jaloux, c'est que tu ne rayonnes pas. Moi, j'ai plein de gens. Moi, tu n'as pas internet, bah, finga nga mabe. Osala opesa ozala kaka. Sala nga bien world. Sala nga grande dame. Ntango ofinga nga manike yo, omoni e biloko no wana omela, grande dame. Apema na nsima na yo. Aopema na nsima na. Ozwa gaz, ozwa kombo. Epesa makambo taka, nabimi première. Ah bon? Nabimi première na baimage ya Instagram, oyebi yango te? Ozwa apprendre. Basankara deuxième, nga première. Mais félicitations, maman. Oui, bakati. Place nalobaki na français, batia yango na Télé France. Na Na Télé France. Na Télé France ya. Eh. Na Télé France. Manike. Eh, lisusu. Yo pe na World. Eh. Emo tobetani. Tolati tobaki eh. Au moins 2021. Tobaki il y aura la différence. Il y aura la différence. Ils ont trop parlé. Ils ont trop parlé. Parlent trop, mais ils ne savent pas comment faire le boulot. Moi, je n'ai pas fait l'IFASIC. Mais je le donne. Tu sais, naître avec quelque chose et l'étudier, c'est des choses différentes. Mais la formation aussi en vaut la peine. La formation aussi en vaut la peine. Parce que j'ai étudié, mais je n'ai pas fait l'IFASIC. Je n'ai pas dit que non, les gens ne fassent pas l'IFASIC. Non, avant aussi de développer la chose, il faut aussi avoir une formation quelque part. Bolanda bien, faut pas kotordre bapropos ya mama. Mama aza clair, abi teke yo te ya pekisa baki esa IFASIC te. Eza important ke esala, mais mare aza eloko ya nzoto. Ah. Eza ya makila. Eza ya makila. To développer mare. Voilà. Mais ata eza ya makila, mais eza mpe ke naza intellectuel na ntango ata na D6, ngai na D6 ya lelo lobi te. D6 ya osomba te, ngai na D6 ya Mobutu. Lelo so batieli ngai keno tosala thèse na fille ya lelo na oboma ye, ngai na D6 ya licencié na babike bape baseka mpe bacorruption mpe ezalaka nango mpe. Non, corruption ezalaka te yaya. Obima wapi? Wana ezalaka journal epo komona ebima na journal. Yo soki ocorrompre, obima na kwaku. Oyebi kwaku. Yo alela mare na ngai, ya mare na ngai, il faut ozalaka kaka mare. Ah, l'ange céleste Alain Giga alongoli yango. Eh, balobi mokonzi ya babesi ngombe Alain Giga. Eh, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, Mama Anto na restaurant de play Géa Jancine Tela Anti Gigolo Mireille Okito motema ya Junior Okito Tojali. Oui, Maniki déjà nommé ou soit bénéficier ezalaki trophée mpe ezalaki mpo mema biso tokondimaka. Ezalaki me ngai sans trophée, preuve eza te, mais corona nake te. Et puis nazalaki na page, nazalaki na compte Instagram. Donc ozalaki nominé? Nazalaki nominé, mais naa na compte Instagram te. Donc nabimi, donc mpo nga nasalelaka WhatsApp, Facebook lokwa kosambo ezala makasi mpona nalinga yango te, mais nasalelaka WhatsApp. Mais sikoyo vraiment naofungolisa compte na ngai Instagram, Jonathan Kadima mwana bamama osalela nga yango. Donc voilà, bozala déçu te. Oui, Manike akei na biso na système world déjà 2020. Manike asali mosala kitoko, déjà nominé na niveau bafrance wana, c'est pas une mince affaire. Donc il faut vraiment après travailler. 142e. Après, après ye 142e, donc vie na biso Sankara betaka mpe makasi, mais nsima mais Nabaika, toi là, tu cherches des problèmes là où tu as mis les doigts dans les fesses de Koba. Ndela craqué. Oui. Mais plaisir eza makasi, tozalaki kaka na 2020 wana. Un de d'autres pasteurs aza reconnu na République démocratique du Congo au nom de pasteur Denis Lessie asalaki révélation na ye en tant que serviteur de Dieu. Mais on a vite remarqué que révélation ya pasteur Denis Lessie ecréé mama na polémique, ecréé même koyinana na kofinga na net. Nayebi te. Asalaki révélation abayi nini? Abayaki no oyo disque na ye usati nzembo nde kosimba te na 2020, ayeba ke akobunga artistiquement, aya mpa na ngai na tie maboko, basaleli baprière pour ke aluka zonga. Aloba ya solo. Epesi kitakita na ngambo. Bandeko mosusu babi ke bachrétien bango, pour ne pas citer le nom ici. Mais celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Parce que là, moi, même si tu dis quoi, même si tu parles comment, tant on a vu que non, on a des John, Majigan koto mage koto courant na banda na katikati peta général Fally pour bapesa nga okoka te. Mais na rang na ye en tant que serviteur de Dieu, il faut pas, est-ce que c'est important se mêler? Ngai, pasteur Denis Lessie, je l'aime beaucoup, je le respecte, mais ngai eloko kaka eswi nga nde alobi nini na yangama, alobi mabe mpo so oyeba bino aza pasteur akala aolinga te mpo ye mpe asala bagafe ebele, toyebi azwa mpe oyo aye. Natali video ya voisin. Atouchaki so na phénomène. Mais oui, alobi phénomène, batuni ye Werrason abimi, Werrason amisi akala succès esila ezalaka te. Oh, phénomène. Koloba bongo, phénomène auti obeta acoustique ne esimba, azosala baalbum na ye, comment ya koloba na ye ndenge? Est ce que yo ondima baloba no ya pasteur akala? Un pasteur, il est là pour rassembler les gens, pas pour diviser. Il faut savoir aussi comment répondre dans des questions. Il y a des questions toujours d'attrape, mais il faut savoir comment répondre. Ouais, pas répondre Abi. J'ai cherché l'église, je l'ai vu dans le monde. Et le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Confusion. C'est quoi, ah, il y a répondre. Monte que non, et ça bien télé qui a répondre. Mais seke wana pasteur akoti na barankine ebele kote bandeko Ferre kuna, Ferre Gola mpe le pas de route akipe te, mais basoldat bagaulois basan charge na pasteur, epesi propre te, epesi propre te. Nayebi te, est ce qu'un serviteur de Dieu epesi emele na bamakambo ya ndenge wana? Ye alingaka ne buzz, esale bien, ye esale bien makasi, aza na bazolobelela ye, esale bien vie nzondo, esale bien, esale bien. Oui mama, toza koévolue sikoyo, tokoti na 2021 awa. Lere tokoti kamba moko, Fally Ipupa asali décembre ya 2021, ya 2020 et puis na janvier ekutelaki ye na niveau ya Côte d'Ivoire, c'est ça non? Ndule Fally abeti na niveau ya Côte d'Ivoire kuna, nayebi mama. Droit d'entrée 2000 $. Mais sika nde créer confusion yango, bato mosusu abike no concert ya 2 millions de soki 2000 $ ekosimba te na Côte d'Ivoire. Bango moko kutu bana mboka babeta yango te, ezalaki bainvitation. Déjà esimbi, esimbi déjà. Abe ezalaki bainvitation. Esimbi déjà, ezalaki bainvitation, balakisaka kasi bainvitation mpo concert ezalaki ka ya 100 personnes, ya 100 personnes te, ya 10 personnes. Azalaki uniquement ya 10 personnes. Baprêtre basenga abetela bango, ye abi avant abetela bino, droit d'entrée 2000 $, bafuti. Baivoirien bango mo badémentir yango te, mais Congolais asali démenti. Congolais motema mabe. Ivoirien ye mo mokolo mboka adémentir te, asepeli, apesi baéloge na Fally, mais Congolais adémentir na modèle na ye. Kasi oyo ezalaki bainvitation mponi bango bakenda ye te. Kasi nga so moto obinanga manike bonga mbe, kasi ye mpe esala ti ye mpe abeta concert, atia keno eza 2000 $, atinda bainvitation. Bayaya apprécier l'homme à son époque, il fait son temps. Combien de concerts Fally Ipupa abetaki na niveau ya Côte d'Ivoire kuna? Abeti, je crois, 3 4 concerts, 3 à 4, 3 à 4, si c'est pas en tout cas dépassé 3 t 3 à 4. Voilà. Alors rencontre na ye na Maître Gims esali lisusu buzz. Esali buzz, esali bien mpo babilobela afala to ala kinoiserie, ça, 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 ça a vraiment beaucoup parlé. Maître Gims na Fally nana nini nana, boyokaki yo Maître Gims alobaki. Sikoyo bato mosusu nde baolinga basala démenti ya makambo eutaki na libumu ya Gims, baboya yango. Nayebi te soki ezalaki robot to Gims. Lokola ezalaki Gims en chair et en os, donc ma plein alobaki ke no Fally mutu alakisa bango nzela. Alakisa bango nzela. Sikoyo bokoboya bino mpenza, bofandi bosali mpenza, obandi koboya, obandi koboya likambo moto alobi de lui-même, point de vue na ye, eh, c'est penser à lui. Ah, Congolais, nga na aloba na nga mabe te, mais bozo rendre leader na bino mauvais service. Ah, leader wana, leader bato bazola leader na bango, leader abova. Leader abofa, baorendre mauvais service. Nga kuna sina baso bosala likambo mabe, nalobela wana émission na leader na bino, fa fungwama miso quand même ape mutu bokobebiseli carrière na ye ndenge wana te na babilobaloba ya pa pamba. Pourquoi, pourquoi? Sikoyo d'après yo, moto bato bazotya leader nde na erreur eza staff? Mama Ouz na nani mosusu wana. Nani mama? Mama Ouz. Mama Ouz. Eh, mama Ouz na oyo mosusu wana, oyo mosusu wana oyo alongwa na F Victime mpona lipa. Oui Maniki, en tant que femme de média, l'autre on a besoin de musique na biso mata et non musique ekita. L'autre toza na Fally, toza na bandeko misusu mpe bazo accompagner Fally oyo bazosala so fierté musique, eza mpe kaka force na biso. Tobeta baivoirien, tobeta banigérien, tobeta oyo nyonso tomona mona batanzania. Na conseil nini okopesa na baleader mpona bato balekisaka na batv mpo bakopesa baprogramme ya mouvement, mpo bakoloba makambo na bango? En tout cas, lokola nga mo nalingi na nga susu baclash te, en tout cas batika tozala na concurrence loyale avec respect. Amoni dernièrement émission mo baken basalaki na Mbuta Likaso, nde bainterprétaki yango na français na Côte d'Ivoire, bayoki nde bafingaka Koffi Olomide, mo nde créé baproblème. Alors kwa bavoisin bakoma interpréter baémission na biso. En tout cas toluka tozalaka vraiment na respect. Kolinga koyela leader na yo songisongi te, linga yela leader na yo eloko oyo ekofaire évoluer, ça ekofaire évoluer. Merci beaucoup. Oui, merci Manike, et je profite de l'occasion pour remercier vraiment ba abonné Émergence TV, surtout na Sandra Mbabou, chérie à Pembe depuis Londres. Vraiment merci, na remercier makasi pour na soutien na yo et merci na Francine Dombe puis Candy Chama oyo azali nièce ya évêque Pascal Mokuna. Toza déjà na mabele et napesi lisusu mbote makasi vraiment na master na nga Alex Ngandu, le Benjamin de la presse, mwana moluba toujours présent pembeni ya master na ye. Et napesi lisusu mbote makasi na le Macron de la presse, René Abiri. Donc ebandeli mpe suka masolo eza nde yo. Oui, tokomi vraiment na suka émission na biso. Donc ça fait plaisir parce que tozalaki na mama, tomeki un peu ko parler sur l'actualité musicale et puis 2020 ndenge nini elekaki et puis ndenge nini toentamé 2021. Et mama, mpona baprogramme ya mouvement Fally, Fally Ipupa na 2021 oyo to janvier tobandi, baprogramme eza ndenge nini? En tout cas calendrier eza plein, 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 plein. La prochaine fois napesa oma badetail mpo nga nazalaki malade. Sikoyo il faut pa nabenga bureau, nayeba ndenge nini nasala. Plus 243 90 43 16 621, okozwa Manike de John ye moko en personne. En tout cas, nalingaka bino mingi. Merci beaucoup, merci à toi. Oui, tokomi na suka, mama. Badédicace na bato bazali kotala yo et puis mwa bamessage na yo ngai na bafani. Nakotisaki déjà bato na ngai ntango yoyaki di banga na okotisa kotisa. Ozokotisakotisa bango déjà. Eh, en tout cas, hein, en tout cas, Jolie Mayala, Balobi, eh, Bardou Mayala, eh, Jovial Mayala, en tout cas, Aristote Madiadia, le beau garçon de Belgique, de Bruxelles, Aristote Madiadia, que j'aime beaucoup, Nathalie Capitan, merci. Oui, nous sommes arrivés à la fin de notre émission de cet avant-midi. Et c'est parce que tobandi lisusu na mama. Et 2021, vraiment, il fallait tokutana et tobanda pe ani elongo na ye. Et ça fait plaisir. Alobi esengaki aloba. Oyo osepeli na yango, merci. Oyo pe omoni mama mama alobi edéranger yo, limbisa ye. Comprendre kaka, bongisa mpe mosala, mpo mama azo insiste kaka plus na kobongisa mosala. Tobongisa mosala, tosunga baleader na biso, makambo ekende liboso. Un grand merci à l'équipe technique, surtout eza pena assuré par Junior Kapaya. Na bosani te base Émergence One TV na niveau États-Unis, esimbami na Merdi Sabwa na mama Bénédicte Mbaye, et puis na ndeko na ngai nalingaka mingi na komba autorité morale Hervé Lupana de mwana Yolo, et puis mama na biso Aminata. Merci na soutien na bino. Bocontinue toujours kosoutenir Émergence One TV. Na France, namoni kuna Francine Ndombe, et puis na niveau ya Belgique, namoni Véronica Lodge, et puis naye komona lisusu ve na ngai Papi Bilelisoi. Mbote na bandeko nyonso tu ya Congo, mbote na bacongolais tout. Maître Fabrice Loboko, ceinture noire confirmé puis officiellement reconnu par la Fédération internationale ya judo. Na suki epai na yo, bameilleurs vœux na bino. On se retrouve très prochainement. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere, Émergence Wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale tin. Émergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Émergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonner massivement na Emergence TV 1 awa awa epai ya ndeko na nga Mido. Awa bomana kozwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube.